Single ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, le padre, bambote ba félicitations place azali na la neb na single ya Pyromane. Ça va selon Nyamakor na ebité un mot par rapport ya single ya Ferre Gola parce que eloko wana bato bazelaki yango ya trop. Namoni nzembo bimi mais nayoki kaka juste nzembo yango ndenge ezobeta misa Hervé Bomba azoyemba ba nabi oh Célique John to oh, nani azoyemba o donc nga mo mpe nabangaki nabi oh mise nini otabi Hervé Bombe nabi ah bongo soki olingi oyemba wodi wodi yango foyemba yango bongo hein? Otali mpenza ke niveau ya mise ndenge azoyemba na ndenge oyo azoganga eza bien ti afa abongisa mwa koyemba moke po mikolo soki oleki kaka na nzela boye oka gombe na gombe Héritier Watanabe ozongi boye Héritier Wata oke boye Héritier Wata gombe na gombe Daniel Masaro soki nzembo wana ebeti lokola Héritier Wata gombe na gombe mame akupe ya koluka nga coupe ma jambe coupe donc natie maboko na makolo ya jei bagou bakatanga yango soki nzembo na bango esimbi boya mpena na machete marka libandi ya kati awa okuna kati okuna kati liboko te liboko bokende yango soki nzembo na bino esimbi. Orchestre monene wa Wenge Musique à maison mère babi bapimela bino ba visa donc c'était triste vraiment tolanda Werrason tozalaki na conférence de presse et ça allait quand même bien te nayebi te un mot par rapport à ça. Non, kopimela maison mère visa c'est trop dur. Maison mère bapimela yango visa te. Vous comprenez? Donc mundele atali makambo ya riva na concert ya Olympia Héritier. Mundele atali makambo eleka na concert ya Fally Ipupa. Mundele comprendre que non. Soki susu le roi de la forêt aye kobeta awa c'est que France ekozala détruit. Azobanga France ebukana. Nde ba Kelly Katenda. Ah, Kelly PD. Ba violer na nzela Turquie bakota Grèce. Bongo yebi yango te. Ba ndibo ba violer et bakende Grèce. Wana c'est PD. Éjaculation précoce. Midi esanga Kelly Katenda aumelaka te na mbeto éjaculation précoce. Neti moto Didier Nzongo avandaka na poto mais mokoto etengama na poto. Wana mokonzi ya ngaba Didier Nzongo. Didier Nzongo oza mwana poto mais oataka mokoto na poto etengama. Kotala na misu boye oza musicien. Toboyi te soki mpe soki mpe saper toboyi te. Didier Nzongo oza mbebo elonga baposo. Oza mokoto etengama lokola ba fonctionnaire oyo bautaka route mokali makolo ti fonction publique bakendaka ba salaire ndenge oza. Didier Nzongo kolinga te toyiba oyo réputation mpo na komba wera komeka na kutu te. Ekozala eza déjà. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure où vous nous suivez, surtout bah, tout balandara biso na cleboa.com nde toyebisaka bino. Ici actualité oblige, donc je suis déjà là avec mon invité, il s'agit là de Die Nyamakor, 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 ndenge abengaki Nyama Nzoto, ba tutu ba yebiye. Lelo pena to to sola moi ba actualité de l'heure nde tolobaka, donc actualité oyo ezo dominer la culture na biso congolaise. Mais avant déjà de passer la parole à mon invité, quant à moi, je tiens à annoncer d'abord Jordi le futur derrière la caméra, pourquoi pas aussi à Steve Labé, à Pichu Manga, à Boss Lady, pourquoi pas aussi à Tonton de la Nation, Franklin Massian, là, les cordons, à Bossante, il y a Willy Mouché, Code Mondial, à Bruno Lubik, à l'argent propre, pourquoi pas aussi à Eddie Bolondo, le célèbre, à Bossante PT, le Kombe, Edo Bokulaka, là je pense aussi directement à Jojo Ngonda, il mène terre avantageuse, bah, tout le monde va dire, le Montaloga, bah, Chouna Chanel, la Parisienne, Rodrigue Matin, des Masters. Donc tout cela maintenant, on a Nyamakor, hein, Talara par rapport à l'actualité. Bonjour papa. Bonjour Ndoyi nanga, ouais, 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 Ndoyi, hein. C'est tozoki na ndenge ki parler, oyo blake die. Ndoyi nanga yo, die lisusu. Donc tokutani, bonjour na bato batala biso, bonsoir na baza na pourquoi. Bonjour pe bonsoir na yo, ça fait bail hein. Ça fait bail tout le monde na rasuti. Donc ça m'a permettre tout le monde na sous le salinga sengo makasi. Ape salinga plaisir to komona no kosolo to banda mo actualité par rapport à Ndenge Kende. Le 29 single ya Ferre Gola Jésus de Nuance le padre bambote ba félicitations place azali na la neb na single ya Pyromane ça va selo nyamakor na ebité un mot par rapport ya single ya Ferre Gola parce que loko na bato bazelaki yango ya trop ebimaki déjà depuis hier le 29 na ebité est-ce que otali yango déjà omoni clip ndeni omoni chanson ndeni? Ouais, en commençant d'abord à remercier d'abord Venanga de Domaziza na oyo asala ponanga, pourquoi pas Pati Bicentouin, l'homme idéal, Platini Lunga garçon na bambote ya trop nepsa yo nangika namonaki kaka nzembo moko ebimi wana me na tiango mpenza kate nayoka misie moko azo Hervé Bomba azoyemba azoganga ba okomi Celine John te boye nzambe ebongo so babi fo yembaki world world yango fo yembango bongo world eyembamaka mpe bongo te monaka chant ba biso eza bien biso tolandi yango ba parole eza bien. Soki okati nga question, pourquoi opose nga question mokati so question ngo kaka yo moko kozala parti po ezala au milieu du village. Nasisa question na réponse na ngai nayebi boye, namoni nzembo ebimi mais nayoki kaka juste nzembo yango ndenge ezobeta misa Hervé Bomba azoyemba ba nabi oh Celine John to oh nani azoyemba o. Donc nga mo mpe nabangaki nabi oh mise nini otabi Hervé Bombe nabi ah bongo soki olingi oyemba world world yango fo yemba ngo bongo hein world yaka bongo te tomona basfali mpo na balobaka nini, ça bouge pas, ça bouge pas, ne fais pas bébé, ne fais pas bébé. Vous comprenez, c'est pas world ezalaka te ke world fo yemango na français ogangakanga ebele ebele te musique yaka so bongo te. Gangi te, ayembi nde bato basentir ke le padre akoti makambo yango, ayembi nde. Pasteur Blanchard Logos na Suisse nayebisa yo musique ezalaka so ya makelele te, musique ekoma ya doux. Oyemba lokwa ba Maître Gims, oyemba lokwa ba Fally Ipupa, oyemba lokwa ba Héritier Watanabe, ozo comprendre, ozoyemba textuellement lokwa ba Werrason, ba JB Mpiana. Musique bagangaka su te, ogangi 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 mokonzi ya Snel, mokonzi ya Snel lotilike ekiti. Nayebisa yo otali mpena ke niveau ya mise ndenge azoyemba na ndenge oyo azoganga eza bien ti afa bongisa mwa koyemba moke. Sikoyo mpo na nzembu eza mwa bien po to na confinement, to na couvre-feu, babare ekanga 23 heures, babwati mingi esala ti donc moye toyoka yango mpena mingi mpe eza ti ozo comprendre po mikolo soki oleki kaka na nzela boye oka gombe na gombe Héritier Watanabe, ozongi boye Héritier Wata, oke boye Héritier Wata, gombe na gombe Daniel Masaro mare nini zwa bamare oyokani bamare baloba te nini. Ah, est-ce que eza faute na ngai? Ce n'est pas ma faute. Tani bamare baodéclare gombe, bamama baodéclare gombe na gombe bongo sikoyo ngai na koloba nini? Nzembo wana ebeti nanu te, fo ebeta. Ebima nango kaka le 29 hier donc. Mais rendez-vous na bafle soki nzembo wana esimbi, mama coupe, rendez-vous na bafle. Mama coupe ndenge nini? Nzembo bayembi bien. Soki nzembo wana ebeti lokola Héritier Wata gombe na gombe, mama coupe. Oluka yo nyama ya koluka nga. Oluka yo na oyebisa oyoki nde chanson kangi coupe ma jambe coupe, donc natie maboko na makolo ya jei bagou bakatanga yango soki nzembo na bango esimbi boya mpena na machete marka libandi ya kati awa okuna kati okuna kati liboko te liboko bokende yango soki nzembo na bino esimbi. Esimbi te, esimbi te ata moke te, jamais. Niamako gombe tout est senu, tout est cache tu bébé oyo kabelaka tika Héritier aza somo. Niamakor, tozo continuer actualité de l'air malgré tout ozokota masolo ya Pyromane ozoloba mais sikoyo bino mpe kutu balobi Zénith bolobaki lobaki to bopusi ti date bokete ebeti bokete donc ti sikoyo nayebi te orchestre monene wa Wenge Musique Maison Mère babi bapimela bino bavisa. Donc c'était triste vraiment. Tolanda Werrason, tozalaki na conférence de presse, esalaki quand même bien te. Nayebi te, un mot par rapport à ça. Non, kopimela Maison Mère visa, c'est trop dur. Maison Mère bapimela yango visa te, ozo comprendre. Donc mundele atali makambo ya riva na concert ya Olympia ya Héritier, mundele atali makambo eleka na concert ya Fally Ipupa, mundele acomprendre ke non, soki susu le roi de la forêt aye kobeta awa, seke France ekozala détruit. Azobanga France ebukana, otama mosusu sa défense ekwei, oyoka mairie ebukani mpo na Wera bazobanga na bango. Otakaka eh, Fally batumbaki bapine sikoyo ya Wera bakotumba nde bandako. Ndela bangi abi non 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 non. Tokozwa sous perte makasi na communauté française. Non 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 non. Le roi de la forêt. Hey, yo wana le roi de la forêt. Le roi ya ba congolais nyonso. Ya musique congolais tout. Werrason. Soki akende kobeta na Paris ngeza ndeni. Ngeza scandale. Il y aura des victimes musicales. Il y aura des victimes vestimentaires. Il y aura des victimes famologie. Et on a tala ba victime ebele. Okomonaki ba victime ba sorte na sorte. Parce que mundele amoni kaka te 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 toko permettre Wera boye ti. Bapimeli Wera son visa te. Mundele nde abangi Wera ke ebeta na poto. Amoni ka soki Wera aye kobuka nde kozala ba scandale. Enge eza dégâts. Mama faut tuna président d'homme na lila yebisa biso yango ndenge enge ezala. Enge ezala na mama na scandale pe Paris lingi esala na ba érosion mokolo yango. Tomonaki érosion na France. Oka libulu manzenge esami na Zénith. Pour Wera alingaki ta na hélicoptère. Oh, akaki ta na hélicoptère. Omonaki ba combattant bazalaki na bango wana mais ba combattant bangai bakoka pe charge ya makambo wana ti. Po omoni Wera aza ambassadeur de la paix. Na makambo Wera so na sali na monde. Eza na mission moto atikala asala yango. Na Congo surtout. Wera apesaka ba don, Wera aidaka bato, Wera atetaka bato, Wera akotisa bato hôpital, Wera atangisa bashege, Wera abokola bashege. Donc mama ebele ebele Wera asala. Parce que babi bakombata batindaki bamasolo afo kuna mpo balobaki ke paraît-il on dirait soki babi bamemi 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 Werrason bapesi ye bavision, on dirait bato mosusu bakokima, on dirait bakosala batrouble kaka nde olobi wana nayebi te. Sikoyo est ce que moyen eza te bino mpe bato wana Wenge Musica Maison Mère bakuna baprésident d'homme na Lille, bagolf Kizola bakosolisa mpe babokecu na bandeko bakombata baza wana, efale batya na se. Président Mbila Nkolo baza na bagolf Kizola. Omoni kosolola, c'est trop dire. Omoni na mama musique na kilo nde tokende nango baWerrason baza so bato moko bakosololaka sololaka trop te na mama musique. Ocomprendre, Werrason aza grand artiste ya monene na kati ya mboka oyo. Werrason aza reconnu comme meilleur artiste congolais partout na monde. Wera pa kende poto aoleka na bamaison Schengen te, na baambassade te. Yo yebi somoni Wera akomaki na maison Schengen mpasi amonaki bapule na ye bazwi no visa te. Ezosenga ye moko fakende sur place po présence na ye esala. Mais ntango tomoni ndenge mondele apesi selon nde balobaka avis na ye, tanke mwana mboka Wera sana wasani aza ambassadeur de la paix, aza motu moko alukaka paix, atiaka kimia, aza moto mboki te, aza moto ya batrouble te, moto ya badésordre te, aza ambassadeur de la paix. Na qualité na ye yaki ambassadeur de la paix, yango moni atie na se. Mpo soki Wera alobaki mpenaki tokende yango mpenaki Wenge toye tokobuka ambassade na bamaison Schengen wana ti wana mpenaki maison Schengen ebukani. Yo omoni mpenaki te babuki maison Schengen, batumbi maison Schengen. Olanda mpena mondele maison Schengen, double mbata gauche droite, mondele akwei kao. Yoka ti mondele wana ya France ya Mazani aza eloko te na mboko. Ambassadeur ya France aza eloko te, aza un simple missionnaire. Alors wana neti moto batindi mission de service keteka mapa na Congo, aza eloko te. Ake telemela Wera azwa visa na mboko te, tokolongola ye ti tolongoli ye mpenza mamlaka alongwe, totya ambassadeur mosusu na mboka. Baza beloko te na qualité ya Wera, bakopimela Wera visa te. Kaka ndenge kaka makambo ya bamboka selon barégime. Soki omoni ye moko mondele français alobi ke makambo ya bacongolais avant concert na poto ebetama, faut bacongolais bavanda basolola bango na bango. Soki ya mondele amoni ke te, makambo na bango tu faut batraite yango entre bango na bango, tali biso te. Yango moni Werrason alobi te poto alaka Europe te, musique elaka mpe kaka na Zénith na France te, États-Unis, okende States. Obeta masolo États-Unis wana no nga soki nga tuna par rapport ya bapoulain oyo balongwa Wenge Musica Maison Mère, tomona bangai mpe basoutenir ye na concert wana. Namona mpe kuta esali mpe bato plaisir parce que bamonaki ces dernier te ezali neti mwa baguerre entre Ferre Gola, bato bando boya Ferre Gola omoni. Mais Ferre Gola, tomoni Jésus de Nuance atinda ye message na ye, bato tu balingaka ye basoutenir de la forêt na concert le 20. Asalaki kasi na langue biso tu toyoka. Bacamerounais bakoyoka message wana na baivoirien, fala bango na français, fala bango na français, lingala su te, français. Mais nga namoni façon mambo déjà artiste monene, fala bakafasaka message na français. Jojo Basket fala message na français. Nga namoni ondire Nyamakor, Ferre Gola kutu atie na se, asaleli ve na ye video. En plus Ferre Gola abengi bamasta na ye to bazala na Wenge Musica Maison Mère baya basala album Dynastie. Bino bozo contrat ngo kaka, nayebi te, y a un problème. Bino bolingaka Ferre Gola azala bon terme na le roi de la forêt to comment? Débord na kati ya Allemagne, tala question tunenga jour wana yango moni ezongi na TV, batunanga question. Débord masa nanga azalaka na Allemagne. Donc en fait eza boye, omoni Werrason alaka na souci ya bapule na ye tu, alingaka bango tu. Azalaka na conflit na mutu te. Ezalaka nde bana ba maison bakenda kokota ba maison na bango bapekisa bango bazalaka pembeni na Wera. Ndeti Ferre, Ferre asimba kisa kokuta na Wera te. So amoni Wera abela liboma. O comprendre? Mais amona Wera abeta abeta Wera kaka na avion. C'est bongo toloba ni. Ça ya Ferre présence na nini wana nini na. Kaka mikolo oyo na concert ya Guinée. Ferre abetaki Wera, abeti Wera son kara na avion. Mais yango beno abi bakisi ba Ferre kisa simba. Bapekisa ya monaka elongi ya Wera. Soki amoni elongi ya Wera akobela liboma akoleka libumu. O comprendre? Yango ozomona bakoka kopusa pembeni na presse te. O verre mabe, Wera soni mutu mabe, Wera mabe te. Est-ce que so Wera alaka mabe, est-ce que Wera alinga zonga na maison mère? Na nde oyebi nga nyama Na nga nakota Wenge. Nakota pe Wenge directeur ya cabinet Wera. Moi mpe nasenti mpenaka te directeur aza na poste na fonction comprendre moi mpenaka naleki bato ebele naleki bapi roger naleki bapapi le prince o oh, moi mpenaka naleki na basediko nyamakor le king oleka pi roger na papi le prince oh yo kuta bango kutu pi roger kutu okuta oyebi te ke cristiano ronaldo ntango ake manchester akuti bajoueur bajoueur baza kuna ti mais atie bilobi babenga na le king cristiano ti nde mona nga le king de la presse na internet na wenge musique ya maison mère nyama ko na brûlaka chaque jour neti babiloko na babiloko na mpe ya mboye bato pi roger papi le prince sankara koto yo mpo yo okoti suma yo na sankara bango na ngai mwado bobe travail orchestre moko ngai nazalaka privé ya boss le roi de la forêt bango babiki basuspendre siko sankara balakisi bino ke bango baganye ah, bango bakosuspendre sankara na ndeni ah ah nabi ndako ya le roi de la forêt eza résidence privée na ye okesani fozala na audience afo kende kuna ndeti nga nalinga nakosomba billet ya turkish airline mpo ezala singa fona kende na palin nakozala audience mpo nakende mpo bayamba nga na porte kanyama kaka koya na air tel tel akota eza lopango ya résidence ya motu eza privé na ye ero afai na madame na ye mama sylvie mapata na palais mamosu okuta mamosu prese mare atie makolo na mai okoti mamosu prese mare amese amese ti mpo amelaka mingi café okoti mamosu presi mare abongise mandefu mpe mare apeni ye suki eza résidence ya wera elobi te ke lopango ya patron na biso bokendaka chaque jour ese na ndako ya kabila matata mpona abandaki chaque jour chaque jour te fozala na audience comprendre eh, bokendaka mpe bapresi chaque jour eza mabe botika koderangeaka presi ero avandi ezala calme ok presi bana nga baliaki te presi bana nga boye non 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 c'est pas bien bapire oja bapepi le prince batika presi afandaka mpe kimia na ndako calme na résidence ana nyongo mutu te ah, epuis na dete ya mutu te eh mais nalandaki mpe interview moko boye noko liasa abi euh, abi babilo mosusu bosala wana bula dynastie eza bien mais bino bongo neti bocontre yango c'est pas normal boboma idéologie ya wenge bulu bino bongo yana wana basankara wana mpo ere bango mpe bazala na wenge mosika ya maison mare bi baporte parole bazwa pusana pembeni te emela na age oyo emeli akomi nango alingaki ayemba na orchestre ferre na age emeli akayemba na orchestre ferre eza album ya nzembo eza album te eza orchestre ya ferre parce que leki ya ferre epatie nzembo mark auzi epatie nzembo mark auzi tour atie te mais bamisie mosusu batiaki banzembo mais abi wana emeli atie eza album kaka emeli akotya bachan baya jacki ferre nokolia sekomi ne misa ferre ah eswi nga ah, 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 yango omonaki seneti de paris ezongisi bamisien tout bamisien banda obanga kozonga mouvement tous les musiciens bazongi mouvement na zenith de paris tous les musiciens bazongi mouvement yo sangana balacoste bazongi mouvement topresente bango na stade de marseille tika babiloko wana ko ah, tika balacoste vraiment kezonga mouvement balacoste vraiment kuta ninga biloko wana te moko akoyela bino bamisia baza ebele mikolo bazongi na orchestre baselelo bazongi baroi david bazongi nga basoutenir nde mpe na bango na zeni eh, kosoutenir te bazongaki nde mouvement oyo wana basoutenir wera na ndeni depuis wera depuis wera longwa basoutenir te basoutenir kana kilelo wera mo asalaka appel ba ancien ne bakoya asalaka appel te eh aza posaka na ba numéro na bango pa benga bango asa appel ah numéro asele te te alansaki nde message message forte et fortifiant comprendre tellement que bamonaka ke wera so nasilaka te génération génération balingi bazwa base na france te bafandaka na france me bazalaka na gaz te na gaz babimisaka baplan selo auta babimisa basingle oyo te bachanson auta ozwaku batrophée azwaki batrophée na château rouge noki yango te ebeti wapi ebeti na bandali na vena basele yo ebeti place moko te epai moko te otala na kilelo miziki ndenge ebete moto te ah! fali kaka na héritier soki oye na bavie boye werrason ye moka esili ocomprendre. Eh, tokendaka su mosika te mpo neti nga loo nyama corbe oyebisa nga ke o nyama boye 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 nataki nake ah niveau na nga namataka avion na wera ntongo midi pokwa masolo nalalaka na baaéroport international sikoyo okende kozongisa nga na baniveau moko boye nakoma kokende na baconcert ya bavoyage na babisi naosepela te olanda ya bakeli katenda ah keli pede baviola ye na nzela turquie bakota grèce bongo yebi yango te bandibo baviola ye bakende grèce wana c'est pede éjaculation précoce midi esanga keyika te na aumelaka te na mbeto éjaculation précoce abotaka mpe te wana preuve preuve tangible. Jordi le futur ozoyoka bien na preuve tangible. Preuve tangible ve na ngai Jaguar Dominique, pourquoi pas ve na ngai Diomi Dominique nabosani yo te ya motema Saint Valois Paris 16 Guy Malela le prince de la ville toujours de cœur à Nyamakor Golf Gizola machine à voter. Sikoyo tomoni affiche mo bosali wana na novembre, nayebi te eza Werrason to maison mère. Pardon, neti moto okoya Didie Nzongo avandaka na poto me mokoto etengama na poto wana mokonzi anga ba Didie Nzongo. Didie Nzongo oza mwana poto me oataka mokoto na poto etengama kotala na misu boye oza musicien toboyi te soki mpe soki mpe saper toboyi te. Didie Nzongo oza mbebo elonga baposo oza mokoto etengama lokola bafonctionnaire oyo bautaka route mokali makolo ti fonction publique bakenda luka salaire ndenge oza. Didie Nzongo kolinga te toyiba oyo réputation mpo na komba wera komeka na kutu te komeka te amoni mare na bango wana soki nani Nzongo akufaka atikela bango sida na leki na ye mpe soki yaya na ye mwasi emela komonaka na ye nani mwasi emela bebese Nzongo. Didie Nzongo soki ozomeka na kombo ya wera tokoyiba tokomanke yo te mais tokoyiba yo nde réputation mpo ngai nayibaka réputation ngai namakaka bato te namaka bato trop na mokili ozo comprendre nakomanke yo te mais nakoyiba yo réputation ve na ngai général Elvis le général Maeso Didie Nzongo faux jo moko. Didie Nzongo akala mwasi te. Yo ozala na ye kuna. Didie Nzongo akala mwasi te. Ata nde bajo miso poto balinga basi na internet na telefone na kini. Nayoka na teki nga mwasi ya Didie Nzongo. Nayoka ngo non te. Nayoka te. Kelly Katenda mpe nasika mwana mwasi na ye te. Éjaculation précoce. Eh, nayebi basi na bango te. Eh. Parce que mambo oyo ozoloba wana ya kotaki bato. Nazali, naza pena baya. Baya ko. Tango yo bandi wera. Ese toluki yo. Oyo inakele débit. Okozwa suite fin nango. Comprendre? Eh, baza beloko moko ozo bina ke Didie Nzongo. Wana bien te. Mère na bino, asikala bino eloko te. Asikala bino ka sida pamba. Tana au niveau. Mais ozo manquer komba wera. Parce que c'est normal. C'est normal te. Hein? Un imbécile le roi Didie Nzongo, un truc de ouf. Ovandi makaka komba wera yo. Didie Nzongo PD. Wataka string. Fojo. E Nzambe bolonga ba poso. Okolia mumba okoembrasser chéri ndeni. Mbebe koma rouge le roi pota. Fojo. E Didie Nzongo yo toyebi te nayebi te bato kaka badidie Nzongo so abali boye bakufi mbala moko. Donc ça que namoni mamba atakaki de la forêt esui bino mpo moya na niveau. Didie Nzongo c'est un truc de ouf. Kotala mpena Didie Nzongo kasa Didie Nzongo boye na Afrique bato bato bongo bazalaka su te. Po Didie Nzongo c'est un mongol. Comprendre? Faut ba changer ba makila. Faut basali ba mamo ebele ebele ndenge aza bongo. Donc kotala mpena moto abongo aluka papa na wera. Moto ka Didie Nzongo soki wera abeti ye boli ti fa kufa. Akozala rescapé de la mort. Comprendre? Tellement que wera son ambassadeur de la paix qui parle makambo te. Parce que biso sikoyo bana ya wera, bato mabe ya wera biso oyo ba ba brigand de wera. Bano pena ba teka molimo pona wera. Ndoti nga balesanga kindoki pona wera. Ba balobaka ni komudira, ba mudiranga pona wera. Tata Didie Nzongo oboya prise. Eh Didie Nzongo, yo naki lelo wa bien te. Oloka ba pêcheur à fleuve. Elaki Tanganyika. Tanengo za. Wa bien te, oza PD. Babeta mai na boîte moko na, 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 na Paris. Epai ya DJ moto abetanga solo DJ Sono, DJ Patrick moto abetanga solo na Paris. Ka Didie Nzongo babeta ye mai pa maître moko boye. Ndenge alaka bongo. C'est un madens. Vrai PD qualifié na poto. Oh. Tuna vie na nga tonton tonton nga na clebo akoyebisa Didie Nzongo c'est PD. Boya funa nga na parking naza. Naza pena, ezali. Ah, Nyamakor Obi azali penza azali. Donc je pense que le propos tenu par l'invité ça n'engage que l'invité. Alobi déjà 4 avocats, 2 ya basi, 2 ya mibali. 2 fois te. C'est bon, Nyamakor, sikoyo toshita malemi malemi, mais par rapport sikoyo ya masolo ya novembre na États-Unis d'Amérique, nayebi te botie liso affiche so ya novembre e oso bavise komonana te, komi so baproblème na ambassade États-Unis. Non, omoni ndule wana ya nini ya États-Unis, eza concert d'ambiance, eza concert populaire oyo Werrason akosala basnap badirect na bafanatike na ye, akosigne baorthographe na States. Eza mpena Wenge grand complet. Lowa mikili mpena ya Europe esimbi te boye, siko na ndenge ya Amérique wana, est ce que bato baoya, bato bakokima? Ebele bane bakokima. Misien te, bamisia Wenge bakimaka te. Bato bakima na Wenge ezalaka baFerre, baBill, baJDT. Héritier alongwa, akima te. Fabregas balongwa, baDeplick bakima, balebogar bakima, ebele bakima na Wenge. Baemele bakima, Sele akima, Roi David akima, Lacoste akima. Bango bato bakima oyo to batikali bakokima su te, baza pena. Bato mosusu otangi ala kutu balongola wana ndenge bakini oyo. Bakima. Sikoyo nayebi te, siko ndule wana sikoyo eza nde nini? Bokovoyage, eza confirmé to eza kaka bongo bete biso kosaleka? Bongo oyo ozomona na kiwenge na kilelo, bazwa Werrason azwa affiche, apesi directeur ya cabinet Nyamakor, publie yango na publie yango, elobaka eza 12. Ah, tika makambo ozoloba. Concert ebetama ve nanga Gimalela, Chaleur Chamba, Dodo Maziza na Spagne bazela concert, Jibal Mbala, Mesele Noir ya Lor Ndaya na tana États-Unis kuna, bashiko Samu bazela concert, hein? Bazela mpena ndule suka na concert. Oh, ye pene ya koyinda ti nayesa odie basere na biso lokola ba basere na biso lokola babeti kiala. Osanti mpenake sere mwa asolaka bien beti kiala, eh? Beti kiala, sere mwa Paris awazela bika te. Nyamakor naozela oka na États-Unis, namona o ebele ba El Bugalti baozela Nyamakor na États-Unis. Basere oyo basolaka bien ya poids, basere ya kilo, ya pentacle, ya mpifo, ya loka basere bafami badide nzongo te, bata pasi bakula na ve matolo, basenga bamisia mbongo, ocomprendre? Basere mwa bien obikenaki lelo. Ah, die tokende tozonga Wenge, ezanga Wenge direct. Eh. Ah, bolingi Nzambe te, eh. Parce que on a tout, parce que toshite moi question suka par rapport ya mpo na ngai, na ngai napesaka mwa conseil mpo na ngai, namona mpena ke bino boyaka pembeni le roi de la forêt, esala mpe bien malgré tout eza idéologie ya Jésus de nuance, les padres. Mais ngai alingaki mpe ve pa koparticipe te, ntina ya zwi mwa idéologique e bancien to ya Wenge Maison Mère bazala na ye mo mpe akotanga mpe koyo likambo na kokota mpe esala bien. Omoni mwana mayele, eh? Ntango ayebi kende na famille bayokanaka te na bandeko na ye, basalaka nini? Ntango aza na projet asala, aluka nani? Faluka papa. Ouais, siko olie Ferre aluka Werrason, Ferre aluka ba JDT, bahéritier apart kobenga Wera. Ferre Weraka moninga no te, keba, keba mpena, Weraka moninga no te. Omo soko omeli bakwiti na yo, bomeli babombe na balingwa na babova, oleki na TV, omangaka Wera respect. Ferre, keba. Resuta ya koma idéologie. Ferre, keba, batela personnalité no na vie privée no, po tokoyiba réputation, ocomprendre? Ocomprendre, hein? Omoni respect oyo bandoko benga Werrason le roi de la forêt, fo zongisa yango na kilelo ya kilobi te, ya kilelo. Olamuki mpena ntango mpenaka te, ngai mpena boye Ferre père na ngai ezalaka Wera, ndenge esala bakaka te, père na ngai ezalaka Wera. Omoni loka soki Ferre reconnaître numéro 1 na ye na mokili eza Werrason na musique, père spirituel na musical Wera, Ferre oke liboso, hein? Oyebi. Mais aza déjà a reconnaître déjà VNR, azo souhaiter déjà ba Ferre afinga Kofi. Afinga kala, c'est le passé, non? Ferre asalela Werrason na nzembo ya vrai jaloux. Mais bato mpe awenge mpe bafinga Ferre, c'est le passé, pa bomi moto, bino mpe oboma. Bref, oza na preuve? Mais vrai jaloux tolaka na YouTube, tobeta vrai jaloux. Mais tosoloba makala te, yobi lelo, yobi lelo, yo mo olobi ya lelo fo avant toyanaki lelo, fo totonaki kala. Grâce Lamba toyotinaki kala, toyosokonaki lelo, ezalaka bien comprendre. Ferre aza mwana oyo Big Boss alela, alingaka makasi na motema na ye, po ve wana mpena ayinaka motu te. Le roi de la forêt ayinaka motu te. Aza mwasi ya pasteur, mobali ya pasteur. Mwasi ni aza pasteur. Wera alalaka na kanda muna motema te. Ye makambo nga asaka na wengo mpena wera mpena rapela mposa te mpena ke nyama kolo na kopeta ye na rep. Na ye mpena te mpena abomi ne moto. Eh. Talaka nga na wenge ba gérant, gérant ezalaka Werrason. Po gérer nga fozala. Wenge eza na administration aujourd'hui le futur ozomona mamango wenge eza na administration badirecteur bazali banani ba cg bali katakata baza wana double maître junior katakata baza wana bamaître ninja baza wana nga na brigand ya wera désordonné ya wera. Donc tokokomasilisa bakombo tu vagabondage ya wera, destruction méchante ya wera, comprendre, directeur ya cabinet mpe ya rankine ya wera, charge ya conflit, comprendre, charge tout. Oloki wera problème na 9 h na 10 h na ye neti Didie Nzongo amakaki wera ometaka ye na reve te, famille bango bazalaka na sida na bandi moninga. Omoni sikoyo wera bato afandaki nde na ndako. Eh. Donc naza na bapete ebele eh, na maison mère. Papi kakola alongwa chef d'état major, ngam langwa sikoyo chef d'état major, akoma général major. Ngai nakoma sikoyo chef d'état major, yakoma général major suprême ya armée. Nga na sikoyo le lion de la tribu de Judée ya Werrason. Donc mutu mabe, panthère, corps corps corps, panthère sept fois. Nga nyama corps naka mabe mpo na wera. Nga ta ministre manke wera na koyeba, ata général obungeli wera na koyela. Prison ezali papa, bayolanda yo kuna. Tokoma osala na croix rouge, bakanga biso su te. Donc je pense que c'était là Nyamakon. Nayebi te ce au mot de la fin. Bambo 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 te croix rouge bakanga te. Bakanga croix rouge. Nakoma croix rouge. Nafingaka so bamusicien te. Oh, utolo. Nakoma nde kolobela bamusicien directement. So namoni miso osali mabe, nakopesa oyo, nakolobelaka te. Musicien osoli faux musicien, il faut avoir du respect avec quelqu'un, avec c'est ça. Nakolobela o, nakobanga o te. Nga tolo bamusicien bayebi nga na bandango na bango. C'est bon, c'est bon, Nyamakor, nayebi te bambote na balandi yo, soit mot de la fin oyo s'adresser na bafanatique tout oyo balingaka, oyo tout balinga le roi de la forêt. Toza na Club Boa toujours, chaîne ya solo, actualité du jour. Napesi mbote na petit nanga Prince Bakali wana, napesi na ngai petit nanga mpena Prince Bakali, napesi ye mbote esika aza. Napesi so baremerciement na ngai na vie na ngai ya motema, Dodo Maziza na kati ya Spagne, Platini Ilunga, garçon noir, Chibol Mbala, monsieur le noir. Pourquoi pas ya Beti Kiala ya na ngai ya motema, mikolo amesanaka mingi na ya Beti Kiala na force ya sutro te. Eh, pourquoi pas nanu mondele, nabosani yo te ya motema, mare na nga Claudine Ekinwa, mare Clo, président Mbila Kolo. Pourquoi pas Chalet Chamba, vie na ngai ya kati, ozalaka toujours de na bapeti na yo, bavie yango bazalaka ebele, bazalaka pene ebele. Honorable ya Lutumba ya motema ya vie na bavie na biso ya wenge, ya Wili Pensiemi, ya Wili Pensiemi na Paris, vie na ngai sololaka bien, vie na ngai so ya motema Roger Ndonga le colonisateur, aleki bato ya Europe tuna mbongo, akabaka ba 1000 euros, ba 7000 euros. Abi Nyamakor, kolela trop te mpo na mama voyage na yo, je suis là na voyage na wakende Europe. O wenge ezwi visa te, menga na voyage, bakoyelanga billet na bomba okoma mpelaka billet pena. Donc na bavisa makambo tuna okende, naza le seul porte parole na mataka avion trop yaki mwana moke, basankara baza soki yaki mwana moke. Sikoyo nga ka ngai bamataka te, banda na botama na mata na Congo Airways te, fly ezala na mata te. Ngai nabetaka baethiopia, bakenya, baturkish, baroyal Maroc, todaka Lufthansa. Ofandi boka wera biso Nyamako, mission de service, Fly Dubai, oka ba Emirates Airways, Qatar Airways, Oman Airways, wani fakisi nzoka te. Héritier memi Abidjan, azokamwa Abidjan. Abidjan elaka nde boye. Ngai nabeti yango na Héritier ntongo na 2017, nabetaka deja baabidjan wana deja ta niveau toza toza kaka. Merci beaucoup. Donc, c'était là Niamako. Je pense que ça a énormément plaisir. Ça a énormément plaisir. Nayebi te réalisation, toko telema. Tokotelema, bobenda biso. Donc merci beaucoup. Je pense que cet entretien fait énormément plaisir na bato tout balandi biso na cleboa.com. Là, je pense à Pichu Mangaya, Boss Lady, pourquoi pas ça, tonton, tonton de la nation. Dominique. Tonton de la nation. Et là, je pense aussi directement Franklin Massiala, à Bruno Lubika, l'argent propre. Donc sur la chaîne La Parisienne, pourquoi pas aussi à Willy Moucheni, code mondial. Donc code mondial. Libanga ya mbongo, Willy Moucheni, plafond. Atonga ndako eleka na ba ministre. Aleki na ba autorité ya mboka na mbongo. Willy Moucheni, patron de la ville. Na bien. Patron ya kosakana te. Wana vie nanga nabetelaka mokongo po tokende liboso. Wana ve pena vers sola bien. Wana Patron de patron. Vers petit na Toza Willy bongo na Moucheni. école académique. Babi inscription makambo tu eza wana déjà, bana baya kotanga. Na Ngalema. Donc tout ça, tout ça. Nayebisa yo, Willy Moucheni aleki bato tuna kokaba. Et yokani ya Willy Moucheni, pourquoi pas aussi à Simon Mbidi Zikash, bah tout balinga radio le mata prophète Didi Bokonga de Lyon, na bosani PT, Audrey Zozime, depuis Lyon. Là, je pense aussi directement, na mutu na nga ya kati ya kati ya kati kati de boule Bokonga ko. Donc yo yebiga na ndenga système tout ça awa, biso to saka boulot na clé boande ka to bisa boulot ici actualité oblige Dieu le matin na bino wana vos commentaires, vos suggestions, et ça la énormément bien. Yo yebiga show na chaîne La Parisienne, show na chaîne La Parisienne, héritier Imanalo te Djogo Zigida, pourquoi pas aussi à Kasongo Munani, Kasongo Munani, Il y a Jimmy ingénieur, Bella, ouais. ingénieur Emeleso, pourquoi pas ingénieur Popo Kankondi, bah, tout le monde le matin. Je pense que Maître Carole Chaming a le génie du barreau, Maître Carole Chaming a le génie du barreau. Yo, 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 donc je pense qu'on se revoit la fois prochaine. Bye, quoi. Ekozala eza déjà.